Bandeko tozo koba, voilà tozo continue 5e partie. Likambo na film na biso oyo singa ya bobola. Likambo na biso toyebi libota moko. Oh. Umoni siko ekomi na masakole komi ko betama, batu bakomi ko lobana bakombo na bango na nzela. Bisakole lobami obina yoki. Toleki. Ebere ye wana toyebi mosala na ye ya mikolo nyoso ye kwa kota kazamba kolukata mpuku wa zamba oyu. Tangwa koti zamba. Omoni lokwe sali. Na posh nzoke lokwe zo sala. Amoni nyama. Tire. Atire abete coup de feu. Nebite suki mboloko. Voilà moto a chasse. Mwana mwaso ya kola penza na chasse. Tela mosala zwa. Ako maboye. Akati akansa ka abominin abo oh, yakanisa ginin akoma boya lembi na abominin yao onyama nini oy yango bako lia bako tonda te onini moto asiliki mbala moko yango tala yo zoba yo ngana tine kyo nanzela nanga ngazo singa bambolo ko to basimbili ki to banima nyama moko ya musuni. Folongo ko tunanzela nangai. Abu dena nani ama asundoli yango amemina ngote. Oh, eleki nango ebondi nango akendela kina zamba. Abeti lisese abomini amatiki ya sundoli. Omoni presence ya ba force oyo. Oyebi banguya oyo ezako simba nakata zamba. Tango bakomi bisika ngo kake sika babomini ama. Bango nsuka bazaki sima sima. Nzoka bomaki mwana niyawu. Oh, niyawu mboka oo ya zamba. Niyama kufi asundoli ya kei. Eske bango bazala kine lo kwa kusala na niyama oyu. Toyebi tepo na nini bayaki bamemi niyama bake nango. Ilingolo bake baza tujur vizite. Eloko moko ezo liye bango na baforce ya zamba. Obi na yaka nani. Obi na solaki na moninga na ngamoko. Lisoni bo solaki. Bon. Alors, na moni moninga na nga itie. Alobi azali president ya ba parking nyonso ya mituka oyo ekendaka ba voyage. Ya ona na ndimaki na kotsa yo na dossier ngo. Okende kokoma receveur atena ba transport oyo ekendaka na ville. Comme ça osala musala ya ki receveur. Papa n'a comprendre autant. If I would get you. Oh, donc cela comprend bien. Olingi vraiment ngai. Obina. Nakende kokoma receveur na bele la kamungo ka okanga na samoi. Te na lobite ki nozo négliger musala ngoto na peso musala zangatina. Mais na minute soyo, banda te musala quelque part. Na boyi to tanga na yo. Papa, o continue. Nde na zaboye, musala ebongi pona ngai. Licencié, yangwanande, na ke ganga, na beleli, loko la receveur na baka, na baka na mituka wana. 4 ans na passé na université. Titre na za nango papa. Diplôme na zui. Do musolo pone linga ina kende wapi, na parking na mituka. Vraiment papa, tala ba sacrifice. Na tangi na ba condition nini. Papa nanga yosa mobola. Na koma na université. Ba masa mususu kuna na université, ba yuke linga ba mawa. Pona liya na senga. Esika kulala kutu ya konegosye. Na omu na keko nyo kwa mapo. Na sana nyo sona na resir. Na zwa universite. Na zwa diplom. Lelo sikoyo. Papa yu moko solo bana mwa na yu otangisi. Ako ma resevera ka abele la kamituka. Papa. Na kompone na ngayi. Ke situasyon nda koyo. Eza kriz. Eza pasi. Ma uko. Ti nangate kamem. Na kuma resevera mituka. Na kata parking. Ma papa. Apre tu. So ozo pesa lisans nga valer te. Mwa na ngayi. Ni. Malembe pardon. Kolobana no belete. Na sepeli te kamem. Na mwa na mwa na nga fande. Ki mebo e shomer. Oza na musala te. Na zolu kande. Na peso kamem mwayen. Oza la kelke par. Lisole kata nipo motomora telemi wanu. Na ke nanga ko buka koni na kati ya zamba. Na kozonga. Eso kipe na zongi. Na zana lisolo na solo anayo. Alobi mutupa repondre te.
bamona kaka mabe nasa motema obina lobi mikolo na yopeza ya kotanga na zoyeba ayoka kili sakoli na nzela voilà pourquoi komo kanga kanda makasi na tata mwasi na bango mama o matala ye wana fandi na ye mbote na mama tala oyebi ndengo ya kaka boye na yebi problem na yo yozo luka solution nga pela sana ba problem tala soso tembla tembla boye okanti ke no awa nde siko ko bikele tala mwana nga ipe na sana solution te pona olelo mon cher soki yoza na ngote ko luka pa na nga ite na sana lo kote bakanti mwana mobale ebe tamatolo azolo kwa ko bikele na tongwa lelo mama esa problem moko boye nga pela kute na ngopo na yo na kuteni na ba document oyo na nzela na mabele esika terrain mobile no atika me na monika ka semeki na yo ya kukufa mi batu mi bale pe na pembeni baza ya kukufa ba document tikali ya ngomoko ya ona lokoti na ko pesa yo document zongi toujours ezana li futi na moto sala kama be na batu na mokili oyo mama o mababoto la ki ba document ya terrain nzoka nde moto boka lokoti yango. Je ne m'a payé ko pesa akansa ki akoyamba ngo na esengo. Apesi dokima moto yambia ngo na kanda. Qu'est-ce qui se passe? Nzoka semeki na ya kufi mystérieusement. Oyebi jugement salemi. Ba pouvoir moko ebomi bango. Balinga ki banyo kola la veuve. Mama amuche. Toyebi présence na ye na libota pe na lopango yo. Ezo sala peso bikisa me batu baboyi kondi makaye. Eloko moko pa sala peut-être yango boma reputation na ye. Toyebite. Po bondi masubo la mona ite. Ayebi ba danger moko za ko luka famille oyo. Oyo kutu ba moneza moke bobola na banzala na ba pasi chômage eza kutu moke. Alobi bobo ngama paske ya minene za koya. Amona rangona mosika batope baboyi koyokela ye bo boze la kake kokisa mabobenge mosakoli alobeke kobuka koni na nzela zamba bon ye wana koti zamba tanga koti zamba eloko moko zo salema po yasaka azakamta ba 6e sens ateli nsinga nsinga a continue parcours omoni obi na nzoka nde azaki kokale ye alanda ye sima sima ake kokanga ye na kingo obandeko nzoka nde babeteki lisolo balobaki soki mamo azaka na bomoi tata mwasi na bino oyo mamo aza mutema mabe soki akufite bino pe boko bonga te Yake ko interpréter na ndenge na yi. Donc il faut ko bomaye mbangu d'après ye. Soki akufi mbangu bango pe bakobonga mbangu. Donc ba koma na bambongo soki babomiye. Ye pa ki abomi soit disant pour yoka ki mosako limoko na nzela. Voilà ndenge tomoni. Abomi tata mwasi na bango babele la ka endoki. Balobaka yaza source ya malheur na bango. Natangwana kaka boye nanda kupe esika tata mwasi asala kabikila kila esiki moto nana ye kotala ya akimi mbangu boye moto ya akubweze moto epeli na simandako ya kotala ya kama yakaya nini yango kote ya pa kimi mbangu nzoka na simandako moto za kopela ezali bisika pouvoir ya tata mwasi na bango amuche. Et si ka salaka bonganga na ye ba sutu ke peli moto makamba bo salama na ntela lopango yo vraiment mais cela que ça bien que ça ne va pas non esa cinema be na moni likambo za liawa et bon ye nani e bera za wapi abimaki ba neto ngona na zongite ah bon na yebi te yemoko tata mosaya aya ko pesa réponse likamboy nzoka nde babomiye elembo
Basinye Salemi. Udaja. Son of Osakwe. Yonde mwana ya Osakwe. Your father calls. Ozali moto oyo tozelaki profeti na biso penza eko kisama. Lelo, oye. Oye bi lelo ezako suka ya yona famino mobimba. E porte ya condamnation e fongwami mbangu na nzela ya mwana no ya mobali. Hey, malembe malembe. Gayi, nakzako sala feti na ndaku na yo. Pe, bino nyoso, bokolia matina suka. Oh, bozalaki inisie awa. Bozalape konsome awa. Paseke feti yango yo, eko mi pene. Moni bandeko, tato yo pa zongi. Awa nde ba inisie akaye. Po ba pesa pouvoir basa la kango na kati na ndako pe na fami na ye, aboyaka. Angwa boya kima. Mwasi ndeko mwasi oyo amuche yende mutandimaka ase sacrifier na place ndeko oyo lelo tangwa zongi wayeke lelo azopesa solution na famille pe na bana na ye nzoka balobi bino nde boza bambeka ya feti tangu tato ya ye ba frappe ye na pouvoir voilà eloko moko te ko bonga po na bango au contraire bazo continuer ko condamner na ye tata na bango bana. Voilà pouvoir oyondeza kosala likolo bana mboka. Dispari. Tangwa komi boyali moi. Voilà bazo dominer ye. Baza ko agir na ba force na ba puissance na bango. Bande ko puissance ango ya malamu to ya mabe. Nzoka te comprendre bazo condamner ye. Yena libota mobimba. Mutabika teme muto akufa, muta asepelate me muto lela. Et papa Udaja, to yebi biseka wuti. Ye wana za kozonga. Ça ne va pas quelque part. Omoni source a malheur na bango. Ezande ko kima engagement na ba nzambe ya mabele, na ba force ya zamba, na ba force oyo e wuti kosala. Condamnation katina ye. Tomoni condamnation. Azongi na ye. E loko moke koti. Force moko ekoti kati na ye eningisi ye asuki na nzela babandi ko beta siko ndenge balobaki ke toza na feti to bino nde batu bozangaki na feti po boza bilei tokolia na feti na nzela koyimba la moko mysterieusement asaki na epe kotambula kasha koyi kaka un jeune homme mwana mobali moko apusani kote wana. Atali boye, oh, ayebi tatango, mbangwa kimi. A comprendre te tatou alali na mabele. Oh, pendant ce temps, moto epeli na lopango, bango pe bazo kamwa. Ngape, nazo ebate. Naza ko comprendre te, makamni zo sele me la biso mikoloyo. Ngape lelo na zamba, makamoke kome la genga na chasse. Webi, na koti zamba. Présence moko ndeti molimo ekote linga. Ndeti kotu, molongwa ba demo ba sangani ba kote linga. Na tire, na talika direction esika intuition e bande ko lobela ngai. Immédiatement na beti lisasi. Oh, na kieta la bwenzo kande, nia ukaka ndaku, nia ukaka na ya koti zamba na bomiye. Oh. Only for me to see a dead cat. Nzo kande ebemba niawu, na komponde te. Men, depuis histoire na ngai. Ya chasse, n'expérience nanga. Na mona nia wute aboye, yanda kwa koma na zamba. O parfois za nia wazamba te. Te, nia wazamba na yebie, na bandi chasse lelo. Na moni nia wana étrange, parce que ça ibisika koi ko zalate. Nzo kanja comprendre te. A expliquer. A lobi, o ezaba phénomène. Na tu ne papa za wabi. Eh, papa bimagite, banda kenda ki asongi na note. Obina. Ye wana azo, so cool? Obina aza koreve. Oza malili, ozo lobate, oza kakalme banda uti wape oyu, ozo ngyao. Te, naza biente, sa nfapa. Elo kwa uti ko sala, yende mobomi. Mbote nabino, oui bonjour, olingini. Papa nabino, namoni papa nabino, akoyi mikali kali nanzela. Papa, aza wat. Papa nabino, papa aza, asalinin. Papa nabino, papa salinin. Bango nyo sobatanda molongo.
papa nzo kande azako benda pe mayasuka. Oyezo salema parce que zali loko la réclamation ya ba force na ba milimo nzo kanguya moko bango baboya ko salela. Ba komisi ko ko vivre condamnation. Tata boya ko salela ba pouvoir wana. Suka nango ba betiye. Bango ba monika ka mota koyi ba loko tie mbango ba welela. Baba nda kulukele ba soin. Voilà et bisika ba force ngozo uta. Obi na bomi. Aye na nda kwa melami. Alobi na sa mutema me basakola ki soki mamo akufi. Soki ya zate. Biso ba problème na biso sili. Biso to komi bien. Mendeni basango mabeku to ekomo landa su na sima. Ye moka abandi ko regreté. Est-ce que papa lobaki eloko to alobi na nute? Azolo ba lo kote papa la lika boye. Oh tala mo pepe mabe oye ko betel susu na fami na biso. Bino ba nzambe ya mabele. Chikwa kike. Est-ce que yoko permettre makamba boye salema? Batonde baza sima ya passe comme li papa oyo. Tika ba nzambe ba vanda. Oh ye moko muta yebe lo kwa uto sala. Obina abomi. Aye nanda ku papa pelinga kufa. Ebere, azongi deja. Te yaya zongi nanute. Nebite lo gnu nezo garde tango mola iboye. Boze langa na zoya. Ebana bakomi koluka solution po tata abeli. Mysterieusement papa lali azo la mukate. Mwana mobali lisusu awuti koboma. Azana makila na maboko na ye. Oh, mutakufia sekwi. Oyo mama muche, yoka, amuche boyo ke wapi ko, ozu nzungo ke wapi. Amuche. Tala, okobi makate boyo na lopango yo sain poto lobe langa likambo. Nazaka meme yaya na yo. Nazandeko na yo, likamni nango sa nango. Oh, odaje, yondo za zoba. Oebi, ozana responsabilite te na maboko na yo. Oboyi vrema, ko revele vre identite na yo. Ozo bomba nini? Ozo bomba mana oyo esengeli ebo mayo to esalo mabe. Odaja, nano monite ya grave, ya mabe, oye ya na, oye na vina yo lingo, elingo banda. Kombe de fwa na lobeli yo keba danje pe makame kokole la fami na yo. Ato yo ki okosale le elokote, ozo ridikile zenga, ozo finga nga libosa bana na yo. Bango pe ba yininga. Likola bolingo na zanga ngopo na yo na se sacrifier na zanga mabota. Mais sikotela na zwinini. Oyininga. Bambula yango yo na lala kate butu na zobi mapona défendre famille oyo pelo pango yo. Mais na protéger famille na yo na zwinini. Oyininga. Mwana mobali. Yende afongoli porte ya condamnation. Lelo, nasa su na mabele oyo te. Nasa connecté te na bino na bomoi. Oye koye na sima. Etali bino. Yeba mona na yo obina. Akolia putulu a mabele. Amuche. Oye bi bande konzo kalobi. Realite komisiko na fami. Muta ko bate la bino alobi a kei. Revelation. Motozo bela penaliwa. Amoni na revelation maloba nzo kandeko na ya tiki. Nzo kandeko wango ba utiko boma ye. Ebere, kaka nenga zomo na, maka momosusu ba yebite. Ba zomo na kata ata lali ya zobela. Akwei misteriezima na nzela, ba yebite suki e uti wapi. Ei, akaseka koyoka. Oh, tangu un lion a fukami. Ezata unde ba enemi ba koseka. Bango nyonso bazolela, bazomo na liwa ya tata na bango. Oh, maladi yango kombo nango nini vraiment papa? Obeli maladi nini tozoye bata kombo te? Hein? Ata koloba pamba boye papa to yoka yote papa, likam nini yango? Soko lobelinga ingape na kobunda na lukata solution.
Papa Zolo Bani Niko. Hey! What is happening to us? Ichi okeke, ni nezo kome la biso. Why has my father suddenly gone dumb? Boni, papa nangai aloba kate, aningana kate. Siko yo, komba maladyo yo, e wuti wapi, kwa sa, eza nini? None of us in this family can afford the... Moko na biso te awa kozo, ata makute, ata mbongwa mike, mike to mime an hopital. Hey! Hey, toko suka wapi? Babandi kolela, po ba yebi na bango, ke babola logo la bango hôpital, bago lembana. She has not been seen in this compound since yesterday. Ebongo kasi tata mwasi, banda lobi ya somo anate. Something is going wrong. Loko la zongi te, ça ne va pas quelque part. She asked me, we need to find her. Tala, namo na minitso yo? She might have a solution. Mama, oyo, amoche. Tata mwasi na biso yende mutakoluka solution. Donc si jere to gelta la yeto tu na ye. Tala, tozane na posa solution. E wuta wapi to sala wapi, solution kaka. Bakomi koluka n'importe qui. Obi na vandi, na samutema lisa kolezo zongela ye. Me balobela kinga soki kaka, mamo ya kufi, makambesili. Famille pète au bongi. Mais na zongi nanda ko makambe bébé lisusu. Et l'on n'y a koko me la papa nanga. Hey! Hey! A gangi! Nena ye. Ya yo gangi nin? Ni nango. Ça va bien? Eh, tout va bien. Et bon kasi, ah, o de ranchi nga namute, ma nagasi li kambote, te nazanga bien. Ta, kobanga te, tout va bien. Hey! Bande kolibote ya babola bakomi koboma na batu po bakanga nanu bandoke bele. Ah, mais bon si kwa ki wapi, kotete mo sazate? Ebere, bo yo peso sa konvenki ke ye solution na ba problem na biso. Tok force to kota to tuna ye. Tango bazo luka tete mo asi, ye obi na ye. Bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour. Obina, eh bonjour. To so luka mamoyo. Mais amouti ya somo anate, banda lobi ayete, omona ki ye? Eh eh, namona nani? What am I seeing? Eh, namona leni. Iru ana bwego. Eh, vino bozo tunanga? There is nothing this woman. Tala, eloko mama osala pona biso ezate tina omone yate. Yo oyebite sika solution zali to lukaye. Est-ce que mama osa pesa solution? Tika obina. Close that your mouth. Kamu nako na yo. Natango nyoso to luka kaka solution yo ya kaka tele mela batu. Nako pona pete obina. Eh, nalobina nga mabete. Nanda kubakoti. Nzoka mutaboma ki mamoyo azawana. Amela bina ye. Azolo bape le contraire. Ono botika yaza na solution ta opesa biso. Omone visitation ba esprit, ba force oyo. E sengela ki bangone ba tosa bango babo yaka. Na comprendre ke fami oyo baza kondane na pouvoir yazamba. Nzoka ne beti nana. Bana mibale mibali. Ba yaka pambate. Tango bakoma ba beta nana akoi mikali kali. Babandi ko frappe, kaka ndenge balakaki. Nzoka mutabate la galibota, ase akufi. Donc, bangonyo sona sima, bako vivre siko yo vraie condamnation. Oye, motema, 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 pema, pema, pema. Bangona kati andako wa tata mwasi, amuche azate. Oh, mutazate na kati. Ebusu kwa ke wapi, ayete po ani. Basolu ka mamoyo, amuche. Mendeni ako yate boye. Alobi pete. Mutaboma ki afandi kimia. Ayoki susu. Ayoki. Boya boya. Danyo ki pasi. Boya boya. Akubose. Akubose. Yaya yaka. Akubose. Kuna pe mutu agangi. Boya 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 boya. Boya mbangu boya boya. Nabango nyoso batandi molongo. Batiki nanu tata mwasi abungi. Moto zobenda pe maleki na bangwa suka nana. Mbangu mbangu balobi baya. Nini baya. Baya baya la nini. Baya boye, nena. Nena, malembe, malembe. Yepe pema. Ndeti moto akufa. Oyebi. Mamo abate la galibota, siko loko la zate boko lukaye. Voilà bande koto perdaka sans yeloko soke za liboso na biso.
ce qui va perdre, on ne va pas valer na ye. Ah, ndeni nena leki osu soa koi ka boye pema pema pema. Siko to banana nani to suka na nani. Makambo nyoso koi na okompone na ngate. Papa ye wana penaliwa. Siko nena pele ki na biso alali. C'est comme si quelque ça ne va pas quelque part. Oui, c'est vrai, quelque part, ça ne va pas. Obi n'a pas le alobi et loko moko so beba na liboto yo, ça ne va pas. Hein? Mbonga ko lia nanu ko tuto suite. Siko to ki ko ko luka batu babika. Baso ba soin. Siko to banda wapi? Siko biso famille ya babola boye. Obina. Ta tiko tiko le la peko. Oh, o komiso batoni. How? Ozotu nanani, pona ne luka solution. Et ça, yon nanga et bisouni se fait de l'ouka solution. On l'a la sous. Yon yon pense la caméra obina. Et l'oko, on l'ouke sa solution. On l'a pas l'oube la solution. On l'a la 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 la. Si quoi? Si quoi? Si quoi? Si quoi? Si quoi? Si quoi? Yon bon ote, n'gam bon ote. Si quoi? Tu banda wapi? Na comprendre bien, bon, on a posé la solution, c'est vrai. Mais n'gapé na sa awape, na l'ouka mon na nenga nanga, na l'ouka misala na nenga nanga, misala et soimite. Si quoi? Fauti nanga? Si vous avez un salaire de l'autre côté, vous pouvez le faire. Si vous avez un lavatoire, vous pouvez condamner Motonioso. Pour Motonioso, vous pouvez le faire. Au moins, vous pouvez le faire. Vous n'avez pas de problème, mais vous n'avez pas de problème. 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 Vous n'avez pas si quoi le balomane n'importe quoi parce que tout le cas solution n'a pas na yebi oh aza la solution après ça ah bon gaga nga bo condamné et loko ya malama ko sala siko tala calculer ça musikate mais ça oyo oh kiti oh nini to oh kange mona to teka kangu no na yo o soma ikiti apote kango na bien na sala poselo ko musute nga na moni to suka wana moto nyo sasaka na raison. Mais mon tonneau se passe au père sans bon côté. Bien, on a minute aussi à comprendre. Papa, ça n'a pas sa solution. Les qui ont pas sa solution. Toti ko ganga ganga. Yo petit, yaya tala. Bando banda. Yaya mobimba. Au père sa solution, t'es quand ganga. Les qui n'ont pas sa solution, les lots. Bien, c'est là 3 ans au père singa. N'a pas sur 3 ans. Lukambongo, bim sa mission à Bobola. Ceux qui dans 3 ans, l'ont mission à Bobola, au tessé ko sa yana bisote. Moto nyonso azo ganga mais solution zate. Eh, ebere atamboli ti wapi? Bonjour papa. Oui, oui, et maman, zela, pardon. Ebere, soki nani babenga kayo. Tala, soko ye awa, ko finga finganga, ko gangelanga, naboyi. Tala, oyo nako sala lelo, oko regrete ngayi. Oui bien, nako tazamba tena kendolia nyama, wono nyama na yo. Oh non, mutambu na yo, naboyi. Pardon, naye awa te poto swa na papa. Naye ko lobelo pe mabete. Na linka ando yo kangana no papa, s'il te plaît. Na yo ka yo na lisolo nini. Na yo kona makam nini. Pardon, na bonde liyo. Tela na fukami, pardon papa. Papa nangaza na pasi ya maladi. E salimi kolo papa la mukakate, azobe la makasi. Maladi na ye to yebi te soke uti wapi. Et so ya grave chaque jour et so comme ça grave les loli susu mona na biso esuka mona suka koi azo la mukate et ça encore plus grave que oya papa ya ona bonde lio soko sene loko pesanga pardon na sunga papa tole kinangai pardon na mema bango hôpital na bonde lio papa et osili sikoloba ah bon. Et bon, kasi ba nyama okenda ko chasser na zamba basili. Lelo oye ko gangela ngate pona nyama zamba oya mitambo na yo. Lelo oye ko senga ndenga na sunga yo. Kende ko loba na ba nyama wana, ba yebele obo mabango oteka bango. Mbongo sunga tata na yo. Solution za pananga oye pananga yo. Oh non, na ye na mandenga malamu, na ye na mabete. Sikoyo komi ko fuka maliboso na ngai. Nalobela yo. Oko nyo kwa ma, oko lela, yona fami na yo. Ombo, bumwene nwe logo te, oye zane nwe bandeli, boko sambwa,
Boko lela. Boko nyonga. Pase ko si late. Na peso 2 secondes bima nda kuna gale bima kende. Pardon papa. Na bonde lio pardon. Eza santé papa nanga tozo lo belawa. Papa nanga kokufa pardon. Pesenge loko. Sunganga yi. Azende ko na yo. Na ebi ke na sala ko mabe. Mais quand même, Baba tata to tia mopanzi. Eza li kambo ya papa zo bela. Aza quand même ndeko na yo. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Et bien, ce qui est dans la côte, c'est na côte. C'est la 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 côte. C'est Bakanda, tocha mopanzi, tatu aboyi. Bon, fami ba yo kite. Mutako yo kazate. Nanya sunga tata. Ebere, aleli aleli mepamba. Ye wana zongi. A suivre bande koli solo silite. Nso kasiko yo bazali, ko subir ba frappe ya condamnation. Tata lo baka li solo mokote. Mobate lipe amutie mamo yo na libota na kati la lopango pe azasu sute. E komi siko yo bana ba vivre ba konsekansi ya ba mbeba bango ba salate. Ba komi komo na siko yo makambo nyonso e komi kokoya na mokolo moko. E kosuka wapi. Singa ya bobola oye uta mosika. A suivre bande koto zela 6e episode, c'est reparti.